Oui, bande ko balandi ya tokomwa pinde to mesina ko kutra ko sula masolo mboka Congo. Lelo toko sula masolo nini? Toko sula masolo ya gratuité ya enseignement oyo causer ba problème. Bozo yoka kotoyo. Il fallait te souka so na 6e, to comme na 8e, toko sula masolo ya année ya réclamation. Oh, tu bisa kibino peuple congolais akolela. To linga ki changement. Congolais nyo so linga ki changement kota. Baye na mutu ya mboka, baye na présence de la République tina suka. Et salamaki mwana mboka Félix Antoine Chilomba koti na isika wana. Mais ba Congolais ba komona kaka pasi. Yango na kotuna mutu na moko mikolo nyonso. Nani azali sima ya peuple congolais? Boni peuple akomona pasi. Peuple oya lingaki changement. Peuple oya kufa ba le 19. Ba le 25. Ba dimanche télé meto yo ba nzimo na ba sango. Batu bakufa mais ti lelo bakomona changement wana te na ndenge na ti élément moko ya mokie bolanda ndenge ba Congolais bakomona pasi na mboka au Congo société au delta o ezaka baga ya gardiennage à vie de Kinshasa botala musala mabe akosala na ba travailleur na ye ndeko asali 15 ans de travail mais ba PC $70 pour la décompte finale bolanda boke binyosu ezaka ba casser à die makese là. Bonjour Ndeko. Obengami na kombo nani? Bengami na kombo Balenza Mude Amis Alliance Kilomoto. Mais bobengi biso rapide na Delta A oji Cezani. Na bengi bino parce que bango balongola inga musala na shoko nga na zwa na musala na bango na buka na musala. Ba benga ina ya 2 jours pamba balongola inga musala na yibite na salelo moko te na 15 ba pesa nga $70. Yango wana bengeli bino bino bato lobelaka makambo oyo ko parce que toza na état de droit ko parce que ba yebisinga na kati wana ote compagnie oyo eza ya chef de l'état te chef de l'état contribuant le côté ngala lobi non na 15 ans ngala zui ba choc pa na bino la bukani na likolo na zui ba choc bo pesa nga $70 na ndenge nini ote kende partout okende makambo bazaki nango na deuxième vitesse oyo uti kolongwa kala mingi te yango bazongi nango susika sikoyo baba na ndenga bango ko manipuler bato na 15 ans de service baba na kopesa mutu $70 ngana na yaka na mandefa pembe te na compagnie na bimi mandefa pembe na compagnie na bango a reconnaître ngate na droit na ngai suwe za compagnie ni eza Delta protection yango Delta protection Delta compagnie ba nizito ba scroll yoy bamba bandeko na biso bakufa na Afrique du Sud baspatrier oyo bazozwa nzoto ya bakongolais bazoutiliza ngo bazwa bambongo ebele basomba bamapango basomba babajip biso tonyokamaka 15 ans de service bapesa nga $70 yango wana omonike na bengi bino ndeko journaliste boya botala na makambo oyo état de droit ezala chimique baresona yango te awa babwakisango au chef de l'état alobaki barespecta chimique te bandeko na nga oyo batika na kati ya bwati bazonyokama mpona chimique eza te ndenge eza bongo akolongola mutu na ndenge balingi mpo parce que na gouvernement ya rais babandaki kotia bagénéraux na bapêcheur batutu ya parquet na poche so baye enveloppe ozompane ka awa tolobi état de droit ya faci awa na loba na kombo ya faci balobi faci asa mbongo awa apesa mbongo te obeti ya kombele mwa eza te wana nazoloba bongo wana eza ndenge bongo directeur na bango na komanda na bango makoma moyibi sko wana makoma obeti ya kombele mobeti kombele de Tania abeti 15 ans de service bazo futo combien apesi ngai $70 comme de compte final $70 yango bapapier na nango bandeko na nga soki na kosi yango oyo ndeko journaliste koki kozwa ngo yango oyo $70 nana yebisi bango ndenge bango na kozwa mbongo yango te nazwi bapapier original oyo etikalaka mpa na bango mpo bakosaka baoyo bakosaka mpo paseke bayeba état de droit te eloko nayebi état de droit faci ndenge alobaki moto akolia na motoki na ye bakonza delta kaka na koyebisa bango
bakota makambo oyo po parce que lobi pe kokwela bango bakanisaka ke ngai eza lokola mbila spatia utaki liba ayaki kosprate na mboka na biso azwi mbongo na mutu na biso pépinière na ye eza ndenge bongo bakongole pépinière na ye libane wana lalaka libanda te bato balalaka libanda eza bakongole il faut afuta biso mbongo yango naza moko na kati ya INC na moko na kati ya etati ya mbila. Ok, message ino kopesa na DIRCAP ya kuna pita kamera. DIRCAP ya tela makambo oyo po oyo elema na ye anyokama tangu nanu bazwi pouvoir te. Lokola bazwi pouvoir ba libanais basaka na biso na mboko d'état de droit na mbongo na ngai 15 ans bapesa nga $72 DIRCAP soko koti makambo te ngai penda na kolongwa na kati ya lingomba oyo ya INC na komona ngana mwana changu na chilwa ndenga bongo ndeko na ngai makelele nzinga yo wana komi ministre ya communication na biso pale biso tobana 5 tala ndenge basala biso po balibane 15 de service mutola libanda ezalaka tie boko futa $72 okutu mbongo ngana wana poche oyo za kutu donc agent de poste na ngana journée on a liaka ezalaka tie père de famille responsable 15 de service $72 tout la beba makambo 2 jours à malade ba combien on a papier za on a pas document yango yo 2 jours à malade en absence yango 2 jours eza awa 2 jours eza awa bolongola mutu musala et puis des comptes final bo pesa ye $72 aza père de famille aza marié aza na bana akotikela bana ne nini na carrière musala bokota aza insanité te o mutu asali pena bino moko siko $75 on a nga pesa yango $72 mo continue nga pesa comme le nani wa financer na bango financer na bango pesa mboka na biso toza ba patrier te ozo wa pite to ba payate pesa mboka na biso pour l'état de droit udalali libanda pendant 15 ans ye mundanga ya kola libanda alors masa nga tola la libanda bango zo soye na 2 jours apamba kaka ya maladi okolongola mutu musala bo kuta $72 ngama bona limite musala no lingaka yango makamno no yango yo totilo na maboko na yo tozana esika te toko no kofunda so pa yuapi ko olia biso bambongo abukise moto la plein service décider balongola nga musala bon na boite balongola nga musala na sinangaki to réparer na bango la futa mais ba esinga babi mo ete balongola nga musala j'accepte na ose la paix sol na ngaya soki ba oluba neni ni mais déjà la moni fuiti mo wa bodi moto la $340 to sala 24 oui bien noté en plus façon ba traiter la rabat na musala na habiter soki na société nini na service nini o esenga 24 heures musala na habiter donc ma condition ba doit là désolé donc makambo yo président de la République faut revoir ça non ezala kate mon cher muta sali 15 ans de service jeunesse de bomba passer ngona musala wala o pese oui bandeko balandi to komo api boyende ezalaka boko mona makambo le kana bona biso Congo image eza kalate eza samedi oyo samedi oyo eza mokolo to kosala émission oyo nde image oyo ezali eza makambo ya Sony bande ministre travail boza wapi tolobaka makambo efesilati e makambo eko kotika na mboka ndenge nini bandeko bavotaki bakenda ko voter mbule betaka eloko kamusaka ngai ya chaque mikolo ya vote ya Congo banda to komba ko voter mokolo ya mbule betaka kaka na se mbule bakolo bakiko ko voter pour que changement contre la mboka au Congo changement yango nde yango yo tela bandeko tela ba age bazana ngo azole babe na bandeko musala oyo mande fazaki noir le suka pembe boti 15 ans de compte final 72000 ata na lebi waza na lifelo na ntivite comme ça 72000 wana pona wana to la kaka bino bandeko nyonso ya Congo oyo basala musala malamu biso na tokongo bito ko soutenir bango ndenge to ko soutenir na biso JFM service na bisa gibino boye barade ba site ya sika izali site moko na Belgique ya sika fongwami site mususu na Milan ya sika ifongwami site pe mususu ko fonga na Afrique du Sud toujours wana na bokasité ya mwana mboka Congo JFM service na libu ya atatonga sorote yango na Kinshasa ya komona yango ba conteneur vous me la raté chaque mois au moins 2 conteneurs oyaka na Kinshasa JFM service en tout cas nzamba pambola yo parce que ba de banana na besoin ta réclamation mon côté mais pour dans le to yambeli bino bongo docteur Kabengele ya to yambeli bino yelelo bolanda bokebinyoso mais le to sur la spéciale cancer du col utérin oyo mwasi abimaka makila ebele
mikolo pe belé mingi pe bakufi de maladie wana wa mais lelo to sur la spécialement maladie wana ya cancer de col utérin bon na boke binyosu mbote mwana mboka mbote ndio sele tabridi wa Salomon zamba nangu ye eza lokola senga barrage de yenga ndengo sadike ocha musapi yango de omoni sécurité bonne santé o maison eza moto chaque jour ndeko. OK ngana lingaki avant de sura na yo bana na témoignage ya ndeko yo ya cancer de col utérin bongo ozonga na plateau to solola bona no mama oyo ayomela mikolo belé na kolela pasi na infection chronique na ba infection makambo belé bolanda na 2 semaines ya pamba azu guérison na bureau ya docteur Kabi et puis na oye 3 semaines naza na hôpital ya docteur Kabi nazalaki na pasa malade basala yango opération ya cancer mais natambo na hôpital mosusu mpe ya batradi mais nazwaki solution te na ye awawa nasali kaka 4 jours namoni bamakilane bandaki kobimanga ekati nalandaki kaka na télévision nayoki baninga mpe oyo bazalaki kotémoigne na ye namoni mpe eza ya solo nazwi kimia ça fait 4 jours namoni makilana ekati eza eso te. Est-ce que eza ya solo maginga est-ce que eza ya solo 4 jours eza ya solo nayaka awa lendi bayebisinga kisi eza te zonga mardi naye mardi bapesinga kisi nde naye kozonga samedi ça fait 4 jours. Bon mama tomoni o awa oye na hôpital ya docteur Kabe nini memi o awa nga nayaki na hôpital po nabimaki makilisi nga wana nayi kobikisa mangu kali nabiki ninga bana na ya wana nazoyoka nzoto na ngai ezongi nakomi bien. okomi bien mama loba bien po mokili mobimba ezolanda yo makambo ozoloba ekoki kobikisa baninga ekoki mpe komema bamisusu na lipunga loba nanu makambo ozoloba eza ya solo to eza ya solo soki eteme na kufi mpona pasi wana sikoyo nakomi nanga bien nayebi na biki nazobisa bango kaka moto aza na pasi wana aya soki aye ya kufi mponga na oui bandeko balandi ya tokombo mona sengo mama azwi esengo na nzela ya magazine tokomi wapi biso tokotombola kaka be bacongolais na baafricain bakokende liboso consommons congolais temple du roi Salomon papa nayebisaka bino boye le temple du roi Salomon zamba salongodo avant otikali na sale tonyati tokende ko eloko na koyebisa yo ndeko jije kwiko yebake mukeleza ya nzambe mama oyo bonguti komolanda mwana mwasi oyo pe lisusu pona cancer du col utérin ça fait 2 ans mais to ba de traitement mardi mais le col que ba police est efficace mwana wana lobi papa na mona ngote na tamboli petit o mimi ba ka sa ba ya boko o donc cancer du col utérin ba te mardi ka oyo na le to bandaki lundi no mardi le samedi donc eza suscité pas ezalaki affrontement makile bandaki kobima ebele ndeko eza lisusu est-ce que makambo kolobelanga temple oko concentre na makambo solo ba mécanique kozongisa mokie témoignage wana ndeko Manix Kembolo ya cancer du col utérin mais quand kozongisa mokie tango si docteur Kabe akobete so angazo babiso poto comprendre nini yo ekoleka kata image wana bana oyebisa bango kaka oyo nyonso baza na bamaladi wana bamisu mpe baza na wana baopere bango te bamisu mpe baopere mpe si bacomplication baya pa docteur Kabe bakozwa lobiko nde nga na ye awa nazwi kimia apesi nga mbongo te naye koloba verité oyo makambo oyo nga moko namoni docteur Kabe apesi nga mbongo te apesi nga kisi napesi mbongo nake na ndako na ayebisi nga ke ndenge okike mardi boye oya tokokuta na samedi awa totala kisi oyo zwi ndenge nini ekosala nake mpe na ndako nameli kisi panda 4 jours namoni sava nde na ye awa na ye mpe koyebisa ye. Oui, docteur Kabe, biso tomoni wana. Est-ce que makambo ko sa docteur Kabe na yeba? Na tuna o mutuna o mwa mingi. Yo ozalaka nganga. Ozalaka prophète, ozalaka guérisseur,
oza ngunza to oza docteur o atretaka bato na nzela bakisi matiti mpo matiti mpe oyo otetelaka bato wana est ce que bandeko nyonso bamonaka yango te kaka yo moko to ndenge nini debredi roi Solomon zamba salo zamba nangu ye ngana mobali asali affrontement zala makasi ndeko eza matiti oyo wapi nalobi eza matiti oyo bomonaka na zamba eza matiti ndeko ata biloko nyonso bo bato baliaka ezalaka bakisi soko oyebi yango te matiti nini oyo kaka yo moko omonaka bato mosusu bamonaka te papa naza généraliste professionnel naza professeur en médecine naturelle oyebi maladi oyo combien de bato basali mama opération combien de bato batiki mokili bandeko na biso basi maladi oyo ya cancer du col utérin. Merci Didier Quick, merci ndeko na ngai ya mobile nzamba pambo de bino apesa bino ngolo. Bozala makasi ndeko na ngai. Tango vous posez question hein, mais elle appelle sous makasi. Ce que je répondre et ça le temps que passe. Na za pona ko répondre. Cancer papa e boma bato ebele bandeko yanga. Maladie incurable en général sauf la mort. Tala bandeko interpelle sur premier stade y a hépatite, tout type des hépatites et ça guérit. Nalobela ka maladie incurable en général. Tout type des hépatites, vous a guéri. Messager qu'un de partout. Zalana tembe, oche tembe, chamusapi. Cancer du col utérin. Temple à la Gissima Doba. À la Gissima Doba. Alors, Bakamakasi. Mais alors, Bakamakasi, mais bosso qui ça y est. Tambola suka chamusapi. Eza sentiri ya suka. Oyoki bien tarakandi osambena. Na chenzambe liboso mezo za sema. Marembe ndeko. Ok, oui. Otenzambe liboso mezo. Mais maman oyo a cancer du col utérin. Osalise na nini? Ocheke maboko osambelie to pese banzete ameli. Ndeko eza matiti ya mboka. Ndeto pesa ki yongo. Na yebisi bandeko yangai mutoko sabinote. Malgré vraiment ndeko na ngai ya mwasi na yebi ko za éprouver obengi maison na zotinda mwana wana pona cancer vraiment zamba pambo le bino lelo ndeko ya mwasi a se retrouver et puis bandeko ya poto bozo salisa bato bele awe ndako ya ngai bato bozo se retrouver zamba pambo na bana mibalo na bana basi na poto. Ok, Temple, nous disons que le cancer du col utérin. Est-ce que vous avez naye? Vous avez pensé? Deko akobota ndeni parce que ça n'a pas akobota ndeni ndeko nangai. Cancer, il faudrait que maladie ici nani utérin ba de fonctionner bien deko. Il faut ça la musique ça là à concevoir ndeni parce que pour muto zana parce que malgré je ndeko nangai. Parce que utérin nyos tout. Place moi la vente ndeko nangai. Eza ko bébé est-ce que moi la vente c'est toyemisaka bato boye ochetembe chamusapi tabredi roi Solomon zambas zambe nangu ye. Ok, alakisi madoba bosukisa maison te kaka madoba ebele losukisa ngai. ok, Temple olobi ningisikanef tuberculose 16 ndeko tindela kanga indeko na yo ayako so bakisa tuberculose se ma kimenga indeko benga telefone yako kanga ete wana na pesa badolias wana epa ya ndeko na bino ndeko aye azwi bakisi ya tiber ya mikuwa azwi pe solution nzote bongi après akimi na misolo na bakisi na c'est ça yeza bongo ndeko. Mais puis nandeko ya benga kingai poko to ndeko wana to benga telefone kanga. Mais so que et puis c'est ça na. Zamba pambu na banda ko ngai na monde entier. Et puis télévision wana kangoma. Ndeko mu ya Zamba. Oh. E kangoma télévision wana. Oh, télévision bisu. Na boko taka kombo nanko. Dans la télévision nande ba yeko zo. Ndeko wana asali nini ndeko. Na boko taka kombo ya mwana mobali wana. Yepe ayaki na tata na ye tuberculose 16 ndeko na ngai na zo biso vérité nzambo zo mona to traité ye na boko tango kombo ya télévision wana to traité ayoki so traité oh
onazo bisayo bakanga le téléphone bakanga yango na komi kotina bana oyo ya makasini wana papa déjà bila sa kwapi papa ni bisa nanu ndeko na biso aza déjà restaurant na makasini na chaîne wana ya sol aza eseka nini tokomona yeseka amoni pe changement na nzoto na ye bande ko tuberculose au 16 bosukisanga mais temple to ko luka ta témoigner azona na kis na guérison mais aya ko témoigner et pas temple ko pesa message aya ko témoigner nga zo guérison o pesa ke ba kisi ya biki aki mate aya kaka a témoigner to ça ka caméra a pesa témoignage ndenge ba kisi na ye et ça na nzoto na c'est ça il pas ça journaliste ta hôtel mandeni na kima na zo télévision na bango ekangami depuis beaucoup de temps et kangama nazo so vérité yango na lebi kanzamba pambule OK bande ko mususu bako bela bazana malade SS bande ko mususu bazana ba hernie discale bande ko mususu bazana ba benga obenga nini batambola susu te temple du roi Salomon malade ebele ba mbaswe ba malade nzoko ebele bazana bandaku bakozela biso message nini na makasi oyo zanango na iboya na bazana bakindoki ya bazana ba misu omoni na Congo malade ebele za bakindoki ba mvutuma parce na Congo awa ezina héritage o bakono batikano ya moté ya mabe ezina mutu mususu ko mone boye boso late olinga mwasi na ite boza bande côté mais amoni ozo le kaka boye alebike na séparer la ndeko côté mais yone boye banité mais yazo le ko pese mbote mais ngana to banité to zo bande côté to taka to cheka na yote to sa cop monnaie mozo lukaka ngana solisayo e komi moté ya mabe ba maladie nyonso o bandeko o ba yana moté mabe kata mboka au Congo est-ce que temple oza capacité pour bixer maladie wana démoniaque o ezaka ba mvutima ba kala bato ya liboso ndeko merci ndeko DJ kwikuza ba pambola yo lisusu ngana chaka nzambe liboso ngana za na sambela ka moto nyonso to sokuza na maladie na izaki ndoko to sambela kaka problème etali ya makasi o etali keza santé to ko sambela kaka na linga ko balingi ngai o balinga ngai te na sambela kaka pona banko il faut yeba que Jésus peut les choses ayaka na mokilo yote abikisa ka bato ebele mena na linga ye bato baza ba engrande ko na baza ba hypocrite ndeko na ngai lelo comme zembe boy na boy mais est-ce que comment pas bana ko tamona na mokilo to bana ko tamona biso na yo na mokilo yote nana kenda ko tika ye nana teka ki Jésus Judas répondre ngai ndeko nana teka ki Jésus Yesu le bila tabe le bila Judas non. Mais est-ce que depuis la vie, il y a un temps où c'est comme les Israéliens. Depuis la vie, il y a un temps où et c'est comme un alol. Temple, pourquoi ça va bien à Nzambe? Yo temple, yo so muta ina bureau na yo avant de traiter. Est-ce que vous aurez peut-être besoin la prière bien balé, bo fanda avant aussi mbaye bo ça maintenant Nzambe ne bandi ko simbaye. To bandaka mona banzete na. Na ba bureau no sala ba ba sinango ngobidongo sang sala ba twana. Oyo ya liboso yeba keza mokili ya Nzambe papa kosambela losambo eza ya Nzambe pona nga ndenge na yebeli ke eza makambo etali santé à part liwa mutu akokufa mais oyo etikali eloko eza te pona nga nalobaka bongo pona nga po ndenge na yebeli na zo travailler na l'hôpital cancer du col utérin bande ko nyonso ya cancer du col utérin zalana tembe lokola mwana mobali Thomas nzamba pambola yo esiko kenda mwana mobali woje nzamba pambola Thomas nzamba pambola yo ba mwana yo kana ndeko omoni na vie zalana tembe bayebi sio bongo kondima te loba lukuta mento kutana temple les réseaux Thomas bayebi c'est Jésus c'est quoi alobi que Jésus a c'est quoi dans dimi mais azawa piye o dije ko ça va papa na moni que ozana ba cicatrice bimisa nous autres na il faut ngai na cha musapinano na ndiba ndiangote OK ya mona tozo benga oui Thomas mutia tembe comment bisikanga nazali mais tokutana nayo to affrontement yo na maladi ngana banzete nana kolonga munenga message nini ko pesa mokolo malelo ya sensibilisation bande ko nyonso o balinga zo temple
na bamikili ya poto bakozwa wapi, na baafrike bakozwa wapi, na baétats-unis bakozwa wapi, et puis na kinshasa bakozwa place nini. Message ya sensibilisation yo morde makesela zola biso temple ye moko apesa message ya sensibilisation ya bakongolais nyonso bakolanda biso de part et d'autre. Message eza pour la sensibilisation pour le monde. Prostate ota oza na sonde. Prostate bosukisanga. Tout type de tumeur, tout type de cancer, bosukisa maison, sarcoïdose, hémophile, hémorragie interne. Boza bisika nini alakisi maloba. Hernie discale alakisi maloba. Goitre, thyroïde, cardiaque. Cirrhose des foies, gros cœur, nalobi boye, vertigo, tache pembe lokola mpuko. Mutu tache pembe, jonto pembe. C'est des tables du roi Salomon Zamba. Bana mibali pona fimbu shikota. Zambe, mwana mobalo ya lobaki boye maison de Maison tango kobanda nani émission benga nanu à partir en direct Irlande RDC. To nani à partir abandeko nanga oy. To komi wapi? Bayoka ke nini ezo salama na Irlande. Ndeko a sensibiliser pesus mutu mususu. Ai de ngolo bake batu ebele sima ya ndeko oy. Alobi ke maison eza prévu lelo mwana oyo bandeko sakana nanga ye. Et on commence à s'agarrer, couper. À s'agarrer, boy, couper. Vraiment, maman du Congo, je suis côté bande mi bande. Achemu gane, rasé. Fimbu je suis côté. Nicolas ça c'est système je suis côté fimbu. Maman Véronique tweet, je suis côté mogiri. Achete bande. Acha mkongo nanu sema bandeko oyo hépatite tout type des hépatites bon mona ba témoignage ebele naza sûr selon le message de la force nazo le belango nazo na lobi boy œuvre ne tombera jamais na kozonga ce matin eza avant otikali na sele tonyati ressort. La Tchèzambe de Bosso, les Achim. Dans la commune de Kinshasa, sur l'avenue Kabamba, numéro 59, croisement Bokassa, en diagonale de la station Total. Yaka sur place, au Koutanamwana, Bikamu, Otobengi, Zamba Sadongolo. D'abord, je vois sur le monde Zamba, Bikamu Andeko. Merci, Bandeko Balandi, Yato Komi Wapi. Bouti kolanda bongo docteur Kabe auti ko pesa ba témoignage auti kolanda ba témoignage o ye auti ko bikisa auti ko pesa message ya sensibilisation ba congolais nyonso oyo bazala malade incurable olingo meka ya ko tsamu sapi azawana akobikisa yo na kombo ya Nzambe na banzete na matiti na biso solution na ye wana na Nzambe ndi akobikisa yo o diabète o soki règle douloureuse o soki hernie discale nyonso kindoki SS liboma Docteur Kabe azawana pona bino boyoki mo nga lobby pona nga lelo na suki awa mais bobo sana kate ndeko na biso JFM service na libo ya JFM service a fourni ba agence misatu ya sika na Belgique moko na Milan na Italie na Afrique du Sud yango ezo kofongwama bon mona na bo cassette nyonso ya to komi wapi ndenge to sana Docteur Kabe ndenge pe to sana kapana na JFM service bana to bana na ye bande kotu bakolanda biso libanda mboka soko toleko na yo wana na 2 semaines na Kinshasa awa ndeko na biso pe mususu mogisho soko lingi nzoto na yo bonga o mapalata o lo pozera makwanza o soki nini na soko la kaka mikusa luka mogisho akosa elo ba savon ya malamu na plante ya mamboka ya mbele na biso mboka Congo olingi pe ozwa ndako esika malamu ya kofanda na Afrique du Sud ndeko biso James Azawana olingi pe ba polo ba veste ndeko biso lataka ba chemise ato comme wapi ba qualité wana obengi ndeko na biso wana na Turquie
John Connexion azana pour la minute bon on va ndeko biso to soutenir congolais nyonso on na makanisa malamu pour ba congolais ba ka liboso biso to comment to soutenir yetina suka tika ete kimi ya nzambe ezala mabote na bino to kutena ko malobi